Kokanisela moninga no mabe. Mpona nini konyokola motema moto olingaka ye? Bebe na ngai ya motema ye, moninga na ngai na bampiaka ye, lipasa papa na ngai eh, okoma nyonso ya nga. Bebe oh, bebe oh, bebe oh, bebe oh, t'es-moi pour la vie. Bebe oh, bebe oh, bebe oh, no mabe. Mpona nini konyokola motema moto olingaka ye? Bebe na ngai ya motema ye, moninga na ngai na bampiaka ye, lipasa papa na ngai eh. Okotanga biso na bavideo na yo te. Motema na ye ezosepela, nayebi te fosambela makasi kota mata bangonga. Nga matango mpo ozwanga na te na telefone wana kutu ya occasion de robe, osomba yango na occasion, iPhone na occasion. Nga kutu Tecno na nga nasomba yango na papier, nafungoli. Nzambe fi alinga asala nanga matala nzemba to matalana. Wakamarade otika camarade na nga. Okotaka sikoyo na chambre wana, natikeli wana, okoma salomo akote yo. Nalakisi yo ke carton yanga na fe loko pepele bokasi, babundisanga pa bato, babundisanga pa bato. Te, babundisa yo parce que bayebi koza fia. Onga so obotoli nga wana, opesanga 100 iba nakuta moto apesanga. Omonaka mobali ozalaki na oyo ya ndundu, baya kobotola oye ti ere baya kobotola oye, abanda kokabela ngo ba 100 $. Fika wana akoma opesi combien? Ba 10 $. Alongoli lisu 90 $ na ya réserve. Nga na biyi mokili etonda makambo boye. Nzoka yo yaya nga leki, bacamarade à la mort, à mort. Ndenge no mikolo. Mwana mama na ngai, mon père, mwana père, mwana père. Wana oyebi biso bebe, wana oyebi biso te, oyebi biso te. Banda mokoli tokoma bombana. Tobombana te, nyonso tolobanaka, mais ezala na moko tolobanaka te. Yango azalaka zoba nzoka. Non, parce que obombelanga makambo ebele na makambo ya 100 $. Leki na yo ya mwasi, ya leki na ngai mpe, parce que aza leki na biso mibali, to ya famille, azoluka moto ya mosala na place. Toluka bato bakoya kodétruire foyer na ye. Nga moko mama aleki ne nazawa ya nini yango? Biso basi ya pembe oyo na kala toyebi basi ya bakonzi ya pembe, bokoki kosokola moningano mwasi ya pembe basani. Nayebisi yo. Nga kutu ya mwindu nde naza boye, kiboni soki kiboyi. Bakoma. Nakosala te ntina. Tokomi kotula mama, tokomi oto yo moko oyebi nde totambolaka no basa pembe akala, mais ere oji mpe ya kotelemelaka ngawa te. Yaya, obosana to nde nini? Tikala kiosuka ma basani kuna epa leki na ngai, epa mwana na ngai, nazwaka mwa 100 $, balongolinga ataka eza mokolo. Tika baje wana, naoki osala na nko, naosola na yaya, yaya na biso. Na vie na ekomi ministère. Oyoki koloba naona osala théâtre, oloba ma ya solo. Ngai nakomenace bino na likambo yo camarade nanga, tobanda banda banda kutu na ekole, nga na kati yo continue. Ezondima pene kosila kolela leki na biso batisaka. Ebongo esala nini soki naobomba 100 $ wana par jour, par mois naobomba 100 $ wana, na 10 jours oyebi naozala na combien? Na préfère nateka mikate na. Eh eh, nga préfère naki osala nanga kuna chaque jour, naolia nanga bien encore, ndako na ye mpe emonani eza propre, climatiseur kalokwa aipa yaya u obenda bec. Ekendele na ndako aleki na nga yango te, yango te. Mamini osala wana soki naosola na la grande, oyebi bien nga na camarade na yo, oyebi bien na ndeko na yo, naza problème ya mbongo, yebi yango. Soki naosala kuna epane, soki nasali kaka ata 5 mois, nakomisa dia mbongo ya garantie, ozwa ndako ata ya 20 $ par mois. Non, 20 ndako ya 20, tikala makambo afali. Fali asaliki mpo wana nzela mai oyo na nini? Te, asali yango na ndako na bino. Boni boye? Oyo cudi babenga yango te, zamba na nsima nabenga cudi, eza kaka misapi. On dirait yo nde oyeba place otiango. Loba na oserie ko naza mposa mosala. Oyebi bien olingi opesaka mosala epa camarade na biso wana azaka na Gombe wana. Eh, na Gombe kuna aye kokende na ye non aye kokende na ye po kuna kasi nalingaki kuna pwa nini parce que ye moko mobali na ye azala nde na ndako te azalaka kuna poto ye ayaka vacances de jour po mobali nde na ndako nanga etali nga na nini kasi wana aleki na nga ke libala sika zonga mo eyani kuna nza motu mosusu ekosala bien te nga naza ndeko mutu mosusu sokioyebi bakadame na ye te oh, boniko oyebi nazala na camarade moko na états-unis kaka boye na présente ye mobali na nga ndeko abetanga mosinzo okomi ti kuna na ngai nasepeli te te lokuta mabe nasepeli te nasepeli te na comportement na abeta nga nayebi makambo ya eh, mais sikoyo yanga nini amelanga video nayebisa yo nabi oh bilakisa lakisa ngai leki na Chef nga nde aza leki na ndenge aza na nga tiliwa. nakolinga mobali ya leki na nga Ino liwanga na kolanda chef Ino liwa yo non na Na pia regrette te na regrette na oswana la grande nakopesa nanga te Eh, mais la grande ondima naboya na oswana la grande akoyebisa ya na lingi te Moni yango nafandiseli yo po yo moko olobi deja awa eza pa bato mosusu te ti oya kofanda awa po oyebaki deja ke eza ba famille natali comportement na yo ndenge ose comporte na mikolo oyo nyonso banda merveille akenda na ya bebi nde esali ke napesi nayebisa bebi akende kuna mpo ekosunga mwana na ye yo boza kaka mama mwa moke azalaka te mama nyonso azalaka mama merveille aza mposa mwa mosala baya misala yango ya balelo oyo babima bafamille momo ata mosala yango ya kindoki na ye oyebi comportement na ye te oya kokende kotia mwana trop natali baya misala lelo oyo bazotambola na bakindoki na baproblème wana babaki te yo oza mama ya merveille sandola wana eza mbongo ebele na ndako ya merveille okozanga lipa te okozanga mai ya komela te mwa sandola wana ebanda osungu okoza mpe na posa ata mosusu ya ndako omoni okangisi mpe mbongo ya garanti bafacilité kande balobaka na français tout est fini bien et commence bien bongo vraiment tout est fini bien commence bien eloko nyonso to tobandi nango malamu tosisi yango mpe malamu bongo ya moni ntango ozwa ndako loba a ah, nayaki mpe babebi nakomaki mpe leki ya mati nakomi mpe mama ya merveille mwana fo okende te na okende vraiment ata lelo na pokwa ndenge olobi eh, nayebi lelo na pokwa te nga moto etikala ah, d'accord yaya problème sikoyo maloba oyo oza na mingi mingi oyo liboso mobali ya merveille te te nga kutu mobali ya merveille otikala omonanga kuna ata mokolo akomona yo na osala effort amonanga te na eh. mama moko exemplaire na olinga nazalaka mingi na cuisine nasilisi heure nayebi ke azobima ngai de nasi nabongisaki deja salon nabongisaki nyonso naki eh, kovanda na luzitu nalingi nazala lokola bamama mabe te ke mobali amonakazala mpenza mama bongo andoka merveille ezala mama ata ozwa mwa salaire mais oza na deux role mm. soki mwana ata mosali nde asala mabe ozongisi mwana te ezala boye eza na maîtrise zongisa bongo yaya bongo vraiment ah merci beaucoup yaya vraiment oza déçu te na osepeliso makasi parce que naki koyede mwana na nga en plus mwa 100 dollar wana obanda opesa nga na obanda obombisa yango naosala mwa kesi na nga nabwakaka na kati wana ti mwa 5 mwa nakangisa mbongo nakoka kozwa studio na nga kaka nde nayebisaki yo wana yaya merci beaucoup vraiment nzambe apambola bino lelo bongisi bongisika babiloko na yo lobi nga mona oke kotika yo merci beaucoup la grande na odecevoir yo te nde nazokende pa mwana na nga naosala vraiment ndenge olingi eloko epesa nga mpasi kaka mona camarade na nga bebi atikala boye eh. yango yo mwana oyo yo mpo bato bato bandi bien mpo nifo toshite kaka na mabe o oh. yo okende wapi okende libala na europe oh. mwana mwasi ya bebi ozoyeba teke mwana mwasi ya mwana bebi te mwana bebi mpenza mpo oyoka mawa mpo mbe etikali soki mbe balabala kuna ata na 20 heures ata na 1 heure ata na 2 heures nini ekoempeshe oh yaya bapesi yo nsima chaque jour soki tomonana te esala yango mpe mpasi ndenge mpe naotiko lisusu boye ezosalanga mpe lisusu mpasi yo bandesa okindoki balandela yo bite omoni bana bazalaka kolia kaka kindoki na banguba ozoyeba ti na banguba bamikata bamwamba toza parmi bana wana. Sikoyo na kimokolo nde esala bino bachichote te, voilà, bino yango wana esalaka bongo. Oyo bakindoki oyo bana nyonso mike mike bazwa na bomwana ya kimokolo, yango esali bino nde bachichote, bachitoche wana esali bino wana. Ozalaka lere lere soki mwa mwasi balobi ya lobi, balobi ya Nayebisa oboyaki na. Merci, merci vraiment mpona lisungi. Ça me droit vraiment droit au cœur. Ça me va au cœur. Ça me va au cœur. Oza vraiment na raison. Oza badifficulté ebele, oza baerreur ebele, tu prennent pas bien français. Bebisina bakoko nanga kuna to olobisa bafrançais. Te, bango na balobela bango bafrançais vraiment bien instruit ya mabe te, notamment na bafrançais na batelefone. Ye aza ndeko na bozalaki na ye, esi bomesanaki na ye déjà, olaki koluka motu mosusu obanda soki koyeba caractère na ye. Namoni yango ezango longue histoire. Makasi. Oyo aza ndeko no, esi bomesanaki, loka mpe aza badifficulté mama mbongo ya ndako. Olie ozwaka mwa mosala, ofuta mwa mosala, salaire wana mievu ozopesaka na oye ntango mbongo nde ya ndako ekoka asalini, azwi mpe oye ndako asalini ake kovanda. Bongo. Mama, eza mabe kozwa ye na mosala ndeti nga lokuta mabe na okoka te. Oui, naomona lokola bebi nde osala na ndako na nga emange, nazala na badifficulté, oloba nde bamaka mosusu na place na biso, esala boye, ozongisa boye, na okoka na nga te. Naza ndeko no, naye kosala eloka aide ménagère. Mabe te, nayebi ke oza ndeko na nga. Mama, ozwa motu, mama, motu oyo tomesanaki ne ndeko mpe en plus. Wana kuta eza bien no. Sikoyo nalobeli oni ya mabe oyo omoni emati. Eloko ya mabe eza ke jamais ndeko na nga akosala epa na nga nafutaki chaque fin. Yo sikoyo kosala yango lokola kofuta, sala lokola ozwi quelque chose, opesi yaya na wana fin du mois, sani amela mai. Argent de poche bongo vraiment. Siko mpasi ya nini wana? Et puis ye aza baavantage ebele, ayebi yo, oyebi ye. Bongo. Mama. Sikoyo naoza Flavienne, ndeko na ngai osunga. Oh mama, aleki aye kosunga yo, esani. Ezalaka moni mama, ezalaka, azalaka vraiment compliqué na makambo, aza trop logique. Naoyisaka ndeko na amona ye mo akoka nao te. Sikoyo nalobi Nde tomesana na ndako. Baprésident, baministre bazobendaka bandeko na bango, bazotiaka bango na nsima na bango, eza nini? Mpona lisungi. Ngai nasala na bar ya camarade na nga, nasi kwata maja, nasi nzongani mwaza junior kwata maja, mpo nazalaki na posa mbongo. Bongo. Motu ye ndenge aza, aza posa mbongo, aza badifficulté. Makasi. Mbongo wana ekosunga ye, problème yango ezomona yango ya makasi eza nini? Eza kutu problème te, nga moko na ndimi yango. D'accord, nayoki me. Onokomisaka likambo difficile lokola okapi na mboka mosusu. Oh. Nayoki me. Mais il faut naswa na mobali nanga parce que naza femme mariée, nakosala makambo te sans mobali na ngai ye. Oh. Ou bien sans autorisation mobali na nga. Kobala yango ya bino nayebi te, bana yango ya kilelo bozalaka na sagesse te. Yo kosola na mobali no, omoi da moto aye déjà akomi, aza déjà saki ne eza awa, ye déjà aye awa, azotikala awa, azokende na nga. Natisangaka chambre, c'est tout. Basala. Et puis organise, tala soki omoni basala sante ezali osimbisimbi déjà kovandaka vandaka boye. Nyonso wana naosala na ngai. Kende oyo eza eloko kotala. ya pamba, misala wana mike mike. Kende Mo oyebi te. ozosaki otie nabeta kuna biloko. chambre wana suka. Ouais, te. Eloko ni ya pasi eza wana. La grande, soki tomonani te lobi na oya na ndako. Kosala nie mpo ozalaka jite. Mais la grande, funa kopesa bacompte rendu. Ya nini? Na ndako ya mwana. Napesi yo devoir. Ah, pardon bati. Boni boye koyo kozongisela na corps. Merci, merci. Chambre oyo suka oyo. Na okota na cuisine oyo olekisa chambre. Cuisine isundeni yo mpe lisusu. Eh! Pardon. Mama, basala makambo. Basalaka Non. nini? Non, oza nimero na nga mama. Il fallait obenga obisanga ke oya na ye, oya. Yo osengai nga mwana mosala. Mama, boye te. Elo mama mosala sila eloka mwana mosala. Non, non, boye te, boye te, okana te parce que yo oye na motu mama aye mbala moko nga na Eza kati bandi te. oyelaka motu mpo tosolola to bando ozwa kombe to bando otravaille ni ndenge. Te, ye okopesa, opesi, okopesa, opesi mpo ndenge ozala na ozali mpe patron okotindatinda ye mpe eza na eloko nepesaka mwa transport wana suka. Eza problème parce que eza onga na esako te, nga esako olukela nga mama mokolo. Sikoyo wana otelemeli nga. Natelemeli te déjà ye. Bobalaka mpe na sagesse, bozobalaka ondire bozokendaka sans sagesse. Komona te bango ozomata kanda ezomataka ezosila te. Ezalaka te yaya. Mama. Camarade na nga ngambo nayaka nde na ndako oyo yaya. Soki nga moko mama ya mwana na ngai moko naboyi kokende na ndako ya mwana na ngai naboyi kolukela ye mwa mosala aluka mwa mosala mama mobimba to ya tata mobimba. Yo mama ozomona yo ozomona ozomona loin te. Nga nayebi na nga te pourquoi na presente susu camarade na nga yango te. Nosepela ne su te. Nalobi eh nazo comprendre te moto ayaki na ye awa yo yaya moto na vie eh eloko soki omemi mokumba mema mokumba. Est ce que obike weya likoyi mwana mama weya ndenge azalaka wana bato ebele basupporte ata mosusu ye te eh. Abi ndenge aza boye apesaka pamba me ngai oyo nayebi ke te ata agangi boye ata asuki boye ntango makambo mwana mama boma moto eza lokola yo nde oza na ye wana mutu na yo ti yo moto oyelaki biso ye awa sikoyo olingaki nini yo kende kuna na ndako ya merveille oke sikoyo basani yaya mokili oyo bamba eza bato mosusu atambola na bible na nsali teka matin midi soir kombo ya nzambe mais aza na ezaleli ebe okosupporte te koleka moto amela masanga chaque jour na boîte de nuit ngai eh, motema na ngai naoyeba na ngai te nayini ye te mposo naboma ye mpo bato mosusu bazala na haine moto so ayini yo akomoka neti ye moto asalaki yo alongolo na mokili te haine oyo ngai naoyoka naoyokele mpe haine te mais naosepela nde nde kaka te nayebi te pourquoi mais naosepela na ngai na yesu te okozongisa ye ba bango da nayebisaki eke na nde naosala balivraison mikolo na oluka ye 200 dollar luka studio ne ake kofanda otindi ye na ndako ya merveille mpo ani nauti obala sika yaya ngai naosepela nango te yaya ngai naosepela nango te na yo mpe oza mama ya merveille ozolivre moto aboye otoyebi toyebi état d'âme te tolalikalanga nde te na famille na biso oyo teke na olinga esu te na famille na biso Oh, nayebi na ngai te ye mais nalingi na ngai yo su te na famille na biso. Oh, ozomona kotikala isole kasi ye mpe ozona motu nokende na yo bala na mpo nazomona ye kotikala isole yo monde komosala okaka wana nde na ndako na yo te mpo na yo konvie nini mobali na ozala na obien te ozala eloko te mpe ozala na te bien te ozala bakunanga ya osous-estima nga eh? Eh. eh. mpo kotala okaka boye ndongo ovanda no na bako ozosengaka sengaka okozwa mobali ya qualité nanosango na kala lelo da nazwa mobali na nga longola bavi wana eh, mpo na nalakisi yo te ngai na mawelisa te naolinga nao na etidie soki poche eza lisusu libulu so nakiti na omona su mabulu mosusu na se mwana ekomi nango so libulu wana eza ya riske mpo soki ozoluka libulu soki olingi odinda lisusu tomboti mpo fo ozala place moko otelemi oza place obenga yango dans les dans les dans les skili dans les ski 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 te otelemi place moko eza ki wana français okolakisa bakoko na yo mwana yanga mwana ngai so naboti mwana ngai ya konzala te okobebisela nga français ya bana yo kutu yo moko vino bolekisi awa yo kutu yo oyebi yango ata koloba ta oyebi ata nde balobaka o je forme un phrase à l'exception oyebi oyebi oloba yo koloba yango ba français po français moke oyo merveille azoloba ngambo na pesi famille papa merveille etelemi abanika français yo baboyaki yo poani fi ya banlieue français eza te bango kuna wesh wesh kuna ekei bafe mbali yo ti lelo bando ekolo na biso te ezalaka nozomba banda toyeba te toya bato mbali ete biso bato equateur mai ndombe toza basakata nayebi toza basakata na batete na dekolo mabe mélange likolo yango okoki obota na mobumba eh. mais ngai na ngai nabota na denilesi kasi eloko esalaki mabe mpo ani tozalaki bandeko kote ya mosakata oh. aza mosaka te wa bandeko te nga makambo nde nalingaka te ke o oh, mboka ngambu mboka ngambu boye babalana te mpo ba bandeko tokobalana na mama nini tokoma bandeko bandeko te badeni lesi wana basakata badidesi baza mosakata mosakata mwa bango mavenika kufaki badidesi pembe mosakata eh, sa mpengo mbei oyoka babwaka bwaka wana mosakata oyebi te oh! nde toza boye biso toza boye toyaka makilaka ya bachampion nde ozomona biso Denis Lessi wana ndenge aza botie lelo azokomela mpoka bana bapekisi nyonso na via mibali te kasi nzembo ayembelaki nani o oh, Denis Leteta wana alati akombolanga te. Naboyaki. Ya mwana kanda kenda obala mama Tina. Bokamwa bobeta farafara. Eh, kasi. Eh, Matina azalaka nde mbanda. Mbanda na nga. Oh, baseki nkombo ya Matina wana ezala bazwa azwaka nkombo na Kasi baprouve ngai. Eh. Namona azwa mama Tina. Te kolanda bongo te. Yango mpe te nde tofandeli tovandeli makambo merveille. Nga nakebisa mobala merveille abenga mwa Matina na kati. Oyebi nde navandi mpenza boye. Conception na ngai esali mpenza ezongi na place. Yo oza boza lesbienne non kasi. Oui. Boni zuwa ezomata oyo ezolakisa zuwa ye alelaki awa yaya nakotika bebi te je maleke aleli awa na tatu avandi yo banda ovandaka ozokoka te babengani azongisa ezolakisa eza zuwa mama wana eza vie te eza vie te yaya soza na bato na mokili oyo balingaka mibali mpenza mibali bambinga mobali atelemi lokola enok ngangwele na états-unis ngai naki kolinga moninga na ngai mwasi gute bastress nyonso ozobimisa eza par rapport ya nini yo moko moto oyelaki biso ye na famille tosunga ye ye aza orphelin aza boyeboyeboye tosungi ye kaka yo moko okomi lisusu boye choc na motema bino bandoki ba lesbienne bino bokomona nzambe bino ata angelu nake na nzambe mosika bino ata angelu atema na porte oyo ntango asimba azobenga baliste kaka ntango alekisaka na koti na kotalo te aki kuna ngambo na bango na venie balesibienne mpenza nga donja na ye koleka boye na angelo balesibienne akosilika ye koluko nini wana apena atali boye e bona yo osani na place na ye ata kuna tami nakende ata komikotisa libala pa malfindo nga la trois fois mobali na paris kendaki yaya nga na na mibali lokola oyo bastar bastar na biso bakenda na poto na bamaître gims ndeti nga komba na nga 2024 nga komba na nga 2024 c'est gims munu oyebi okomi na baniveau mosusu yo na oyebi so nga na oreve lokola mwana na te akosala kiboyi mpo na 50 dollar asukolela leki na nga basali nga te nga na ndimi nasalaki nga na ndimi nazala nga esclave ya bolingo ya maître gims daju neti ba jt romiro na londres nasangisi bango mpo kote oyo bamama te o mama na ye o mama na ye papa nde moko soki libala oke kote oyo te so gims azwi nde nga te nakendaka mpa dadi bozala bino nde te soki te nazala na gims oyo nasolaa na ye Bon, nous, nous sommes dit, on est kasi te mpo gims nde charisme eleki trop ya mona nga mpe nakoka bon nalinga mobali ya moto oza bacamarade emomo ya moto oza bamasta tozoseka soki mpe ya boyi na ye mpe daju aboyi nazwi ata drion oyebi drion ti wapeka mwana bango oh, drion mpe ka cousin na bango wana longo na 7 okomi na 17 tala nde ozomata ba 7 ti okoma suna junana 3 7 oza ndumba oza ndumba yo pene oza ndumba eloko ngai naoloba oyebi ngai na faible na mibala ya mwindo na mibala ya mwindo makasi mais naolobela te mpona mobala merveille mobala merveille ah, au moins tema mpe aza mwindo yango nazo evite makasi koke ofanda kuna mpenza nakoka te mwana bomi yo epuis eyebana te sikoyo motu otinda kuna oboma te akomeka te oa sûr ye nde aza wana aza mokuse mobe aza molai aza monene yo oza na mopende mibali eh? mobali ya monene soki azala na mwasi ya monene aoluka mwasi akauka so aza na mwasi akauka aoluka ya monene mpo aluka ya monene azalaka ndeni so aza na mwasi ayaya oyo eza baconcept bamisien basala bamisien te eza makambo esalama na mokili na mokili oyo mpe toza nga merveille libala nyonso nakokenda na vie nakomema leki te oza motema mabe bokuna mpe na leki te nomema leki te kasi motema mabe ti obi yo naboya oyebi so yokoka mpona mpona na stresse yo nani kasi to oyo mama boti yo obima nani na matrice ya mama ti sunda yoci eh, nga na mabongo te yo nde moto azala monene mama aloba na biso yo olinga koboma ye nga nange na bomi mobi kilo na matrice yo kutu mama alobi yo obota mama alobaka avo obotama onenisi ye boye bato bakanisi mwana nzoka eh, chose yo moni omela mabele mingi yo bimi mpo matrice elandi lekanga mwa mabota olati kozaka motema mabe moto azo motema ezomata lesbienne bokokota wana mpenza nde lesbienne wana nga te ata ange ba lesbienne nde olobi boye adongoli yo makasi ezodongola nga mpe nadongoli adongoli na sansinga nde na bongo asalaka baki edongolaka sia nga wazola nitu boye nga lesbienne hey, hey, pardon Non, mais ça me plaît pas. Hein. Tu dois comprendre. Non, non. Tu dois comprendre certaines choses. Ça, c'est notre vie. Toi, tu ne veux pas ramener moto na bino famille oyo na ya bando sala mosala bato misala baza ebele chéri. Hein? Non. Baby nayebi. Nayebi makambo nyonso oloba na nayebi mais aza aza motu ana besoin osala aza na besoin mbongo. Nakolinga te mbongo oyo napesa yango motu mosusu malamu napesa aza mpe na baambition na ye mbongo wana eko aide ata asala mwa elomo ya bien parce que aza mobali ya malonga te. Non mais après ok zwaka ndeko na bino ngai nalingaka te. Comment tu fais donc okomi kosopose na non mais parce que ndenge kaka façon na ye ozalela esepesaka nga te olingaki te mpo na nini nasala mais déjà déjà tu sais ndenge nini base comporta na na nani na baby et tout ça vie na bango mibale ndenge bazala mwa loyenge loyenge na nakoka yango te papa aza moto akochange akochange bon achange mpa na nga déjà change to moto andimi mpena akoma ntina niveau ya oluka mosala seke amoni ke non atiki na atindi manduki na se et aussi faut s'arrêter na babiloko na nga babiloko na nga asimba te sadi soki osuka bilamba suka bilamba na yo soki olamba alambi boye koseka te nga na oseka te oyokani déjà nga mona bando sokipe na makambo na yo ti makambo nyonso ozwango na bablage boye osambwisa mwasi moko apozo ndeko na ye Bon, tokomi je pensais à me ramener un étranger ici oye na moto na bino mpo complot so mpe eloko moko ya kotonga ezali botongi et tout ça nga ngano oyebi ngano tona bato totonga so bayebi mene biso me omoni jipe voilà c'est normal c'est entre moi et toi parce que oyo olingi batongo te poani otonga batongo te poani oye na nde mpo otonga ngai eh, nga nakotonga mobali na ngai te naotongi nani merci merci nini merci non nandimi te non nandimi te ah. non nandimi te j'ai pas validé je dois réfléchir faut na raisonner eh bébé raisonner kamba moko pardon raisonner kamba moko mpo mama azoya awa faut raisonner kamba okende wapi non mama aza mpo okende wapi t'as pas un programme aujourd'hui tobeta tour quoi ça tobeta tour wapi Mais pizza benga bango sala commande bayo otikela yo. Non mais obeta tout yo pizza ka faut kende kaka nini restaurant. Parce qu'il y a deux deux Il y a deux jours tozali na restaurant non? So ndenge obe mboseka eza pe na poso osala makambo mosusu. Makambo nini? Nini? Poli. Yo vina au résumé vina okana nini? Hein? navandi na mobali na ngai toboti wi bana yemba na yemba nano nzembo wana oyemba lobi na butu mbongo Mais je vais te donner l'argent. opesa nano miziki eza bongo te ezala fo babwaka oyo fo opesi mbongo ngai na obwaka oyo opesi mbongo ngai bobwaka ngai te na kasi nazoka kutu nazobwaka te me nazoyemba yo bebe Ah, tika. Pardon. Totika. Kasi 200 dollars. Totika. 150. Tika. Amna biso yimba parce que bando yimba mabe. Ndenge nini na corriger. naboyi na ngai kobanda te naboyi eza naza besoin na corriger oyembaka mabe moko yo yemba yo novanda mabe wana yo oleki nga na oyemba nga ayemba na bakorale ya petit kosa je te abenga petit mutu na ye nyama wana wana moto ya mokolo pa petit nga ayemba na bakorale kosa je te e tuna mati na oyebisa zolo eh. yo olandi kafukafa mama ya bino mwana okalingi salite eh! tokokima ndako te tobengana polise loyinda babetise edegedege dengenge yaya alingi mpe bakodia ifanazo ata une minute Besa mobesu yaya mobesu yaya mobesu yaya Bonjour bof. Bof. Abimisi power bank oyo libanda. Ye mo moto atikaki yango wana bosi. Bongo ba telefone eza ya nani? Oyo na moko ya merveille oyo epasuka vitre ya ngai. Na ba telefone oyo mibale telefone ya merveille eza te. Donc yo oye sika okomi ozwa power bank nango ozwela bato ochargele bango. Bof na ndenge mabe te telefone ya camarade nanga esila ye charge. Yango nazwaki power mpo na charge. Écoute-moi très bien. Na ndako nalinga lokuta te. Bongo akosi. Nga nayebisi yo kaka vérité non? Balobi boye na ndako oyo nalingaka lokuta te. Puis en plus je pense que bosola na merveille. Tosola nini? Ayebisa ye nga kaka ke nasala mosala bien c'est tout. Bayebisaki osala mosala c'est tout. Zwa valise oyo ye nango wana. Donc soki osisi mosala zwa valise na okende nango parce que naza na besoin mona na ndako. Nake na valise wapi? Maman, naza besoin osala l'échange de parole na yo te. Ebonga nalobi naza na besoin ya kosala échange de parole na yo te na ndako na nga je supporte pas bato ya lokuta ozwi power bank oyo ezalaki na chambre oye nango awa orécupéré deux téléphones je sais pas si ya qui obandi kocharge na power bank na ngai sans permission et là je ne permets pas. Je suis désolé alors. Merveille aza nayebi te. Salut boss. Mais c'est quoi ça? De rien. Naye kaka kosola no moke bébé. Oh. Ba blague nini nga na otimi tosala? Eh, telema, telema na ba. Telema na ba. Telema. Aseni chérie. Oh. Eh. S'il vous plaît. Non non, s'il vous plaît. Mona nga na elongi ya bato basala ba théâtre. Même pas. Sikoyo ba théâtre nini osesanga? Oza mobali kitoko na ye osola no na ndenge mabe te. Na ndenge kaka ya famille, on est en famille. S'il vous plaît, oza na problème ya motu te. Hein? Telema. Telema avant la site, hein? Telema. Natelemi alors. Ndenge nasengo 20 dollars soki ezali. Non mais je rêve ou bien ozosala mambo ozeki. Namona ete je suis désolée. Nalobi telema na mesa wana. Eza pièce, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Hey, regarde-moi. Non non, ndeko baluka na. Eza mbala suka. D'accord? Eza la mbala suka ba jeune osesanga wana. Moni ba jeune osesanga eza la mbala ya suka. Depuis que oye awa, je suis en train de t'observer. Nasali eloko ya mabe esepelisi yo te. Nayaka kosenga 20 dollars nasisi yo baje kaka. Olinga baje te. Écoute-moi très bien. Soza a besoin de 20 dollars. C'est la merveille ya akopesa 20 dollars comme ça bakokata ngo na salaire na yo. Eh, kata na salaire nde ninga besoin ka unique ma 20 dollars na na problème bof pardon. S'il vous plaît. Jusque là je suis encore tolérant. So eza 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 piège bozolinga botia na famille na bino. Ah, je suis pas ce genre d'homme. Oh. Telema. Yo kasi piège. Telema. Nana ngo tielo piège. Telema, telema. Yo kaka sina Ba jeune tozo sala. Mais yo kaka sina sisa. Longa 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 longa. Longa awa longa. C'est quoi ça? Na ndenge mabe te na besoin ya 20 dollars à pamba yango nde ose comporter mabe boye nanga. Nasengi yo ka 20 dollars osala nga bobosani ke nga nayaki ya mosala. Yo soki oza na besoin eloko oya kosenga. Ebongo esani toza ya famille non? Ebongo na kati ya famille nga nakosenga 20 dollars te. Eh, ose comporter nanga boye. Ah bon? Oh. Merci. Merci. Nazwi bonne note. Ok? Nazwi bonne note. Na comportement no ya mabe ose comporter lelo un jour na otuna o. Tu es où? Mais c'est quoi ces sales blagues? Non, Mais, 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 ndeko, merveille, écoute. Moi, je suis pas ce genre d'homme oyo alingaka blaguer à tout moment. So bandeko na yo bazoya po baya omekanga oyo ou bien soit eza piège na bino, je veux me fâcher à fond. D'accord? Mais il vient avandi tout bonnement likolo ya mesa comme osenga nga 20 dollars comme si nga na, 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 nazo devoir ye 20 dollars. C'est quoi ça? Non mais avant, avant que na dépasser ba borne, solola na ndeko na yo. Non, je veux pas d'elle comme bonne awa na ndako na nga, je veux pas. Je veux pas avoir la tête mutando opesa nga nini mutu pasi. C'est quoi ça? Non, parce qu'elle m'a énervé. Parce qu'elle m'a énervé. Nazo solo. J'écris parce qu'elle m'a énervé. Laisse-moi tranquille, toi aussi. Motema na ebeta makasi na mokolo. Kozala pembeni na moto olingaka motema ebetaka kaka mbango. Mabe. Yo ovandi boye merveille so azonga akuti yo. Osala nini? Mais kende osisa mosala wana. Moi nga mwa mosala na ye. Kende osisa mosala na so nabimi na obengo olanda nga na place wana kende. Naboyi. Oui, bien nalinga kosimba mandefu no mingi. Nayebi so bien. Omoni merveille so akuti esala bien te. Yo kende. Sisa bien te na nini? Olobaka oyebise non? Obosani? Problème eza epa noyokaka te. Oyebi yango bien. Voilà, merveille akozonga et je le pressens. Silisa mosala po ka bozonga mwa mosala na bino. Bongo ozala nani? Ozala mwa mosala. Nazalaki aide ménagère. Nayaki mpo na kosunga. Nasepela na mbiko olamba elobi. Mais chérie, oyebi nini? Naa na besoin mbongo nasengaki yo wana. Nalobi na wana nasepela mbika olamba elobi. Mais ngai nasengaki yo mbongo Eza non? compliment balobaka merci. Compliment nga kutu natipaka nanga ba compliment wana te oyebi yango très bien ke ba compliment elobela yango eloko te. Nde eloko elobela yango eloko eza kaka nde oyebisa nga ke na belle. Oyebisa nga ke olingaka nga koleka merveille. Eh. Non, non, c'est le, non, c'est le transfert. Merci chérie. Ekoki mpe. Eh, eh. Oyebi yango alimbako te, oyebi yango très bien. Non, non, tala nini nanga professionnel. Ça va? Ouais, te. Ah. Ah, navandi nalembi na te misala ebele. Mais viens te mettre Yo moko ici, oyebi ok, misala bana. etikala elobi. Bon, à toutes. Nakende nasisa nasuka Non, nobila vanda na bachemise ya kosola. patron. Bobosola ne. Viens d'abord. Bovandi bosola. Ah. Non, kocomplike nga te. Pourquoi t'es comme ça? Bosola ne. Donc, nga nde tokosola su te. Tovanda na ndako. Non, omona bino place bosola bino te. Na présence na nga. Ah! Merveille. Tu dois savoir. Pardon, non. C'est non, merveille. Oyebi ke na c'est- oregrete na bacomportement na yo. Oregrete eh. vraiment. Nga na ndako naza lezi te bosaka Parce que problème yo moto oyebisi nga asengaki yo mbongo, non? Tu dois savoir chaque chose à un Mama, début, chérie. nalobaki ye na ndenge mabe te. Omoni nga nakoka kosala hypocrisie te. Oza na raison. Te nakoka pene mwa eloko wana babe kosala hypocrisie nga merveille nakoka yango te. Nga nalingaka te bafio barabise nga singa na mibali ya bato. Naoloba na ye. Non, non, akende, non, Te comme oke ça. te osela nga asisi oloba Soki po osola akeya na ye, mpo nalobi bokosola te. na ye. Merveille, oyebi comment Naoloba nde na respect. miso na yo. Te merveille Mama, eh. ozo manquer nga respect. Oh, omoni- Naza mama leki na yo il faut lobela nga avec respect. Ozwa yango mpenza. Oui. Omoni nga nalinga moto asenga mobali na mbote. Te oza Ata mpe mbota pamba nga jeune fa apesa mobali na mbote te. esili na otika kosala yango te. Yo na ye bozala mpuku na nia. Mpo na oyo osenga mbongo to nga naza te. Jour wana nazalaki obenga Te, téléphone. sikoyo Mais oza yo na kaka besoin sike, oza na combien? posa explication non? Te, na- Jour na- wana na tuni- nazobenga nayebi so téléphone explique nga na te, yo. mama, pardon, oza na posa combien? Téléphone oyo ebandaki koleka Oza- te. nga téléphone na nga de eza ferme. Oza besoin opesa nga mbongo, pesa nga kasi mbongo na nga salaire na nga po ofuti nga mpe na yo te, pesa nga yango. Oza na fin du mois déjà. Mais comme otuni nga soki na na besoin ya combien, na na besoin ya mbongo non? Pardon, kende kuna. kende. Nalinga na mobali na nga. Nga na okende mobali no wapi aza mobali ya mwana. Eh, tokeba midi ya 14 te nalingi te. Mama. Te nalingi kaka te. Na ndenge ya mabe te, na ndenge mpe ya bien te. Oyo nalingi leki ya te. mama na yo. Nalingi te. Luka Nzambe. Zongisa vraiment Nzambe na Nazongisi motema mpe na na yo. motema. Hey! Beau frère, sola na mwasi na yo. Atika kokanisa makanisa mabe, Nzambe azoya bientôt, il faut tobongama. Donc, comme si na wa moi, moke esali yo bien. Non, non, mais attends, s'il te plaît. Soki omoni oremarke eloko moko ya bientôt ya mabe, Osango na présence na ye te. Non, non, s'il te plaît. S'il te plaît, na apprendre. Nga nasepeli na namoni motu mwana sepeli. Kitisa na voix na apprendre ba vertu. Soki omoni mobali na yo par respect, d'accord, okozongisa ye, ovandeli nga non chérie, position oyo nasepeli te chérie nde bozosola bo nasepeli te. Non chérie, non chérie, bobanda osola nini? Mais nazolakisa nde nini osoka ba chemise. Est-ce que ba chemise liboso oyo asokola yo nde olakisaki nde basokola yango? Nayebisaki ko bazosuka ba chemise yango mabe. Normalement, yo moto kolakisa ye to ogande motu na détergent, ayebi nde batiaka détergent te nazolakisa. Nga alinga na momesano te epa mobali na nga na ba fille. Excusez nga. Nalingaka to oyebi très bien depuis kala. Excusez nga, tosoli eloko mabe te, excusez nga. Est-ce que yo bosani kolinga ke te? Mais kolinga ye te na koprotege bachemise na ngai nini eza eza problème eza nazoprotege bachemise na ngai c'est pas ke ngai alingaka ye mais ya kopesa nga mpe suite te. Viens s'il te plaît, viens mon chéri, ma chérie. Yo okoma obengisa kutu mon chéri pamba. Merveille. Naozela te mama. Nazoya, obosani ke na banda osala eloko po anini ozalaka presse presse, bosana ke na osala eloko, nayebisaki oke nazobima na apresse. Boni yo kasi ofandi na serie nyonso boye lokola mokambo. Mpona ovanda wapi yango? Yo ovandi na kiti, nga so nafanda na mabele alors. Eya problème te yango mpe te kutu na bengelo. Loba na nini esu? Mama, nakovanda na moto oyo akomi libaku te mpo na nga. E nga libaku? Namoni lokola nakomi kofungola baporte d'entrée ya ndako na nga nga moko. Naofuta mbongo ya salaire na yo malgré mpe non tokomi na fin ya mois te, naofuta o salaire na yo, naopesa mbongo ya transport, okanga biloko ozonga mpa mama. Problème eza te Merveille, comme olingi nao nasunga yo te, ngai nayaki mpo nasunga, olingi nao nasunga yo te, naozonga nanga pas de souci. Pesanga mbongo ya transport, mbongo na ngai ya salaire wana eza $150, transport $50. Non, transport eza oyo nga napesa. Oh mama, il faut toyokana te. Opesanga transport $50, oke wapi Maluku? Oke ata na oke Maluku te, mais faut tala mpe grandeur ya valeur na ngai. Opesa ngai eloko apa apamba te, il faut pesanga mbongo ya transport ya bien $50 nyonso esala $200. $50 wana mpo oke wapi? Oke ndako epa grande sœur, il faut pesanga. Sikoyo transport ni ya $50, ngai na mobali noki opo $50. Mama, raisonne malamu, pardon. Eh, compréhension ezanga moto ezanga mako, naye kosunga olingi no nasunga te, vanda nasungi yo oboyi talinga te. Eh, pardon mbati esambo na nakende. Mpona nini kokanisela moningano mabe? Mpona nini konyokola motema moto olingaka ye? Bebe na ngai ya motema ye, moninga na ngai na bampiaka ye, lipasa.